tobone ukumbia tata mwana mpe elimu santo yo zari tata na biso soko sengi na biso bana eloko nini ifojwa yango soko to pesio yango te ukusepela te ya solo yo mutopesa kabiso papa kulutu pate azal na biso mutambulisi kasi ndenge obengili ye epesi biso mawa natina na separation ya musuni pamba te ya mulimu tokulungwa kakuna etukujunga pe kuna yangwa na espoir ya moko moko na kati na biso tozali na yango po na separation oyo esalami nde tukukutana mikolo na biso mikesani yo opesaka na moko moko mikolo na ye ayaki mobembo mikolo tozwaki soko yango esili visa esili na rien a faire il faut tojunga esika na yo me tokojungela ndenge nini yango wana kaka nzambe tata nkolo yesu musanto kamata mulima papa kulutu na bengi ye papa kulutu pona nini ye ne mobokoli na biso nyonso tu fami mobimba mobokoli na biso ye akokesi ndenge yo olingaki bobengi ye boyamba ye bongisela ye tika te azala na bino elongo po ate biso bana na bino tosepela biso bana na bino tozwa nguya oyo tokokosala ndenge tokokotambola na yango po ate tokokisa mikano na yo tosengi na yo nzambe tata nkolo yesu le mosantu opesa biso kimia biso bato totikali na kati na musuni mpe na kati na mulimu na biso totosa mibeko tosala misala e tozala bana na bolingo tosengi kimia na kati na mokili mwa biso ezali kado yo nzambe opesi na biso banda na bazaire na mboka na biso na kisasa na bandundu na equateur na ozaire na kivu na shaba e le de kasai oriental na occidental ezali bele mokili moko pambola yango tika te batambolisi na biso mokili lata bango po ate bakokuyiba yo mpenza solosolo esika nini muntu mwindo alongwaka tala mpasi ezali na biso na kati na mokili muntu mwindo azala mayele ndenge nini kasi amonana kaka lokola eloko ezangi ntina nzambe tata nkolo yesu elimu santu boza koloka likambo na biso po ate soko tobongisi likambo wana solo tokozwa maso baza na biso mposa yo moto oyaki na biso elongo yo mpe kojungisa moko moko na ndako na ye na kimia na tina na bolengo na bino na komi na tata mwana mpe ya elimu santu.